tokozela seni ayebisa biso nani nani kasi seni moto akokata likambo wana moto akokata likambo wana senko asa ayebiso oyokaki te lobi yo wana ozoloba tala senko moto akokata likambo soko bobimisi solo te senko na monoko ya beshona alobi toyebi moto tokozela yo seni bimisa solo biso tokozela nanga te mokimo mbe kozela nanga te bato basi bayebi moto alongi makuna na bato akanyaka bango bana biso bayiba ava ya bango anda tala moto okoloba shada eta nanga akomi tata mokonzi ya mboka etaba ndako akotoka yango wana ndeko twa bilili wana okomona okuna ndako okomona wana atongi wana omoni mosusu ekangami na boya lishange bakota atongi kaka ya ye na nsima na lopango wana kaka awa aza kandida asobi lopango mosusu wana ya misato awa aza kandida akosombaka lopango awa aza kandida ntango bakopetaka tolo mapono na bandeko ebele basali bakoti na mapono te aye koluka bongo batindi yawa te alembi atonginga nanga asali nko pasi ya makasi koleka yango wana pasi ya makasi koleka yango wana yo soko oyo obengango kotumba mboka biso tokotumba mboka te nasi na yanoni yo nayebisi yo te tozali na bokonzi na nko balingi asala makambo na nko totie matoi na seneko olobi ngai noke nde banda ya koma bokonzi bayeba kotambwisa mboka te po te tosala makambo na mboka biso so basali makono na mbongo ya mboka likambo nini ya lokumu yeli likambo oyo mosala bapesa bino misolo ya leto bakoyibaka wana bokomona te so bakamisi mbongo soko okamati bango nyonso osangisi bango mbongo moko na bango ayiba ekosesa ata mapononi te na 3000 $. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal et surtout un service de qualité. Poulet au makala, soukanelengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h. Accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, à Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana Guine, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Site FM Moko, Afrique Info avec Franck Semai, Yandankala, Twende. X-Bass, Marandura. Bonne année à tous et à toutes, vous qui nous accordez tout juste de votre confiance à travers ici ce programme, ce junior comme ça a été traduit pour Afrique Info.net, beaucoup d'émissions, aujourd'hui énormément, merci. Quelle est l'actualité? Nous revenons pour nous parler de l'actualité politique, parce qu'il y a beaucoup aujourd'hui, on ne va pas parler de la musique, on ne peut pas parler de la santé ou environnement, sans pourtant manquer de sinon l'actualité politique au camp de l'élection. Et les autres ont daté parce qu'ils pourraient éviter les marques. Par hasard, aussi patron, il y a un journal CNews, il y a aussi un candidat dans le pouvoir pour ici à présenter les gens comme à large de concernant justement l'élection des candidats bien, pourquoi pas, sur Internet, puisqu'elles nous sont frappées du secret de la média en ligne, la réalité, de cette émission pour le nom, parce que là nous sommes obligés de retourner, non, ne pas croiser les bras, sans pourtant nous sommes retournés pour ne pas mon cas qui s'en a croisé pour balancer ces différents c'est ça qu'on fait à retourner la mission. Et déjà, nous avons senti pays
soko tolandaka Kabila na bato na ye tosuki kufa oyo moto akobatela biso nde abatelaka nzelo na nzambe yango lobiko na biso. Avant de démarrer avec la question, déjà, combien on a bien avant les wana bango bato bakobenga mondaki bakoloni natamboli na lokunga nakeyebisika nyonso mpe na liloya awa koyebisa bayimboka makanisi nga na ali yango na baninga ya biso ya lamuka e bapesa biso lingongo na bango kozwa bokoni tobongo nayoki basalo pa bato te bato bapesanga lingongo ebele nakoki koloba te sikoyo bandini nakozela nakopesa bango matondo na eleko oyo ekoka lelo napesa bango matondo na etumba oyo tobundi elongo oyo ali etumba na mokonzi ya mabe mokonzi ya kanyaka ya kobombola mboka napesi bango matondo mingi namoni mpe ndenge batelemaki mpona koya biso elenge martin fayili matiti batelemaki na basango toyoki na kotonda bato ebele na kobanda na kotonda Moïse Katumbi Chapo natondi ye mingi na Kongo mingi ezalaka moto ye soko azali na lifuta te na likambo akosalisa mboka te ye azali libanda mboka akoki koloba te nakanga maboko mpo nga nazali na lifuta ya likambo wana te kasi atie makoki te mpo ndeko Martin Fayulu Madidi atambola na mboka akende yebisa bandeko makanisi na biso ezali nini nakopesa ye matondo mingi mpona bolinga ta esi Kongo elimba ya liboso te ata tokendaka kotia lizaka na lokasi ya serpo ntango kombo na ye ekomaka libaku abaka na bato botia lizaka botia bongola libaku wana ngai nakoki te kotelisa mboka mobima natondi mpe ndeko Bemba na nyonso asali na mbela abwakaki koyebisa bayimboka bana Kisasa esika nyonso te biso totie maboko na biso na Martin Fayulu na tondi ndeko Adolphe Muzito na mama Eve bao batambolaki na Fayulu na pasi na kobetamaka masasi na kozwaka bilinga pilipili esika nyonso bakendaki na mota mabe ya mokonzi Kabila na tondi bango matondo mingi ndenge moko mpe na tondi matondo natondi mingi na ndeko Antipasi Ndiku Mbusa Nyamusi oyo Kabila abenga na mboka oyo na mboka ya bakoko na ye bakamata bakanga ye libanda yaka te natondi bango nyonso matondo natondi matondo na ndeko Feli Matungulu nyonso bango basali yango wana etemisi bayimboka mpona kopesa biso lifuta oyo tozwi mokolo ya likolo asunga bango apesa bango makasi elobi elongo lisanga liboke moko tobungola kungu ya sika eya mboka oyo eza na makoki mpona kolesa mwana moko na ye na nzala ya ye matondo mingi na bango nyonso matondo mingi na bayimboka nakosisa yango te nakopesa matondo mingi na bana ya etumba na bino lelo yango efuti bino bozala na lolembo esila bwani nayebi te bamosusu bafingaka bino mpona pasi oyo mboka na bino etia bino kokenda kovanda libanda bato bakoma kofinga bino bokolela mbala nyonso nai na poto na koyoka pasi na bino mingimingi na ndeko na ngai bokecuwa ya na oyo aye loboko ya mobali komanda eso nayebi te bato bakofingaka bino nga nayebi tina etumba na bino nga nayebi tina etumba ya bokecuwa ya mboka pasi oyo bokecuwa mbaka nango ya mboka soko vai na loko ekolo natondi bino matondo bana matondo mingi mboka ekokangwama bana kosa kozonga mboka bakosenga bozali ebele kozonga Tout justement, M. Mike comment déjà aux atrocités humaines pendant l'élection le bâti perd ici Joseph Kabila et c'est qui organisé l'élection apparemment pendant 3 votes ndeko asalisi yango mpona molunge moto te asalisi yango na molingo ya Kongo te alingi kosesa bakongo te mpe omoni te tepumbwaki mokolo nyonso
inga sa moko tu mba na miso tumba ki ba trepo ba te ko tia moto ko ba ko benga na sima etumba mitumba tumba bango mo déjà ba moni ba tumba ganga ibende akina ata abasalisi yango basesi yango motano mate tama pono mingi sami na mobulu nyonso bato basisi kopona mate bisika mosusu masini eyete bisika mosusu masini ekangami basalisi yango mpo moto elekaki soki mpona bango banga tinda yango ata na mobumu boyokuna obi ngai baki na posa osesa maponomi te tokei kuna na maponomi yango tokomi nanga lobi na biso fote maponomi ya malamu botia basinzeli na bino totie basinzeli maponomi esi basinzeli na biso bakomosenga tokomi kosenga bapv eza te nanga ye na bapv te baki na posa kosesa maponomi te eyali nde makasi ya bayemboka nde esali te maponomi oyo ebaluka teyebimisa elonga mpona kongo oki ngai bango baki na posa na yango tala lelo babaki te bakobimisa sekele ya maponomi mokolo ya yenga oki nanga komobani ayebi su mokolo te bato baki na posa mapono baki na posa yango te moto totie bango na mboka libanda mpe batie bango moto batata episkopo batelemeli bango nzela kokende ya te kabe ya bibosalisa na yo akufa bosalisa yango na kokashu te basalisi yango na esengo te na bolingo ya kongo te tobundisi bango etumba bango bakamata makoki bapesa bango ya bulamatari bakoma komisa yango biloko na bango ya komibala biso mpe maboko polele na makasi ya nkolo tobundisi bayoki etumba toyebisaki bango te tokotalisa bino kongo eza ya bino te tokoki kolase papa beloge parce que lelo oyo en Afrique centrale toorganize élection na baporte na biso félicité salue bato nyonso moi bapemi ya biso asaka maponami na bango na mbongo na bango biso nde tokendaka kodefa misio kosenga yokaka nango aso basensa maponami basenga moto mbongo na kongo brazzaville yoka bango basenga moto mbongo biso nde banda ya koma bokonzi bayeba kotambwisa mboka te po te tosala maponami mbongo na biso so basali maponami na mbongo ya mboka likambo nini ya lokumu yeli likambo oyo mosala bapesa bino misolo ya leto bakoyibaka wana bokomona te so bakabimisi mbongo soko okamati bango nyonso osangisi bango mbongo moko na bango ayiba ekosesa ata maponami te na 3000 te mbongo bango bayibi soko ozwi bango moko osangisi yango eloko nini ya lokumu ya liwa mpe maponami yango bakobetaka to tokosalisi na misolo ya kongo maponami na mabaku na kozangaka biloko likambo ya lokumu te ya mosala oyo bapesa bino te bosalisa maponami bokosalisa ngo na misolo ya bulamatari mboka ya na mbongo ebe soko okangi moyibi na bango okomona ndenge mboka ekoke liboso nkite kofuluka moyibi na bango moto ebongi mboka moyibi na bango moto ebongi mboka kendani na mbongo misolo wana oyo basalisi maponami tala oyo ekoti na mabenga bato keke kotuna te batalisa yo bakotalisa yo te tunani kabila na nanga batalisa yo sanduku ya misolo ndenge nini maponami esalamaki bosongaki nini okaki babaka tete masini nanga bakisa misolo likolo okaka yango te tunani bato oyo ekoti na mabenga na bango ya libongo. Mais c'est Mike Mukeba, il faut me comparer parce que tout le monde a la mission diaspora. Bazaki est empêché, Internet est catalogue, il a évité que l'on a déroulement. Le bâté d'Internet est catalogue. Non, et bon, le catalogue. Nabi est catalogue. Voilà, ils ont encore. Balingi ba bomba, batia mon lili, poto muna telo kuta na bango. Tout justement, la diaspora n'a pas informé. Il a invité l'élection de qui madame. D'accord. Attends, quand tu expliquer que là on est les cas qui pratiquement là centre au bureau de vote. Natina ata bakati et le puta. Babumba ka solo na samisa te. La difficulté nous te tout le monde. C'est au Kabila ko bomba muna samisa te na nande ko bima. Et mwinda e ko bima. Rokinga inde pasi bato mboka bamome nango yaeli busu koluka bakombo
bandeko ebele bakoti maponomi te aya luka kombo na ye kombo ekomonana te bandeko ebele ntango bakobetaka tolo maponomi bandeko ebele basali bakoti na maponomi te aya koluka kombo batindi yawa te alembi azongi ndako nanga asali nko pasi ya makasi koleka yango wana pasi ya makasi koleka yango wana mpe na ndenge bakamataki te basangisi babilo ya bavoti yango bato mosusu bakoyeba te so bakomisi bayi eyaki maponemi te maponemi malamu ndenge maponemi esala bayimboka banyokwami ngai moko ntango nakendeki kuna nake kobuta ndeko moko ya mwasi banda ayaki tongo beka atinga esika okende okotala kombo alembi nakolembi mpe kombo yango bakomi mike okotanga bopomona ata na miso awa esengeli te olata bolunete bolukwa na nkopo bato amona kombo yo omoni te bato bake mapono bayaki ebele te bato ebele baye mapono te oyo babengi taux de participation eyaki na se mpona mpona bango eza te parce que bino opesaki mondo donde aleki bato mosangole biso toyebisaka bato bakendako maponomi ebele obengaki apparemment pouvoir en place avec les bino pas qui l'électeur a dit parce que vous avez prêté l'élection nini pouvoir en place parce que c'est bino kasi po biso tolengelemaki te mpona maponomi sika bango balengelaki ndota mabungu toluba biso mpona bango wana tokomelanga mpona bango babiki bango babali basali nini na ndoki na bango akinga kati bameka bakoyoka bameka koyiba biso maponomi bayiba biso elonga na biso ndenge bayibaka na 2006 ndenge bayibaka na mobukoto mibale na nzomi na moko bameka koyiba mbala te bameka koyiba bomeka nini bameka na koloba bameka koyiba maponomi mbale mekani okoyoka je crois que fidèle vraiment apprécié le bon développement chez la firme et c'est attribué avec un messier aux ans mon frère journaliste à l'opposition élu parce que déjà ça déjà je sais pas c'est lui-même mais il va traverser en autres pays et puis la PV je signifie mais c'est moi qui parlons de PV pour ces gars le commun juste après quelques heures élection Facebook, WhatsApp, inondé la papier de la procédure. Oya pesa, oya pesa, oya tina. La mouka, c'est failli. D'après la mouka, failli. Bien aussi, il fallait la dernière. D'après la ligne, la ligne en place, chaque application, d'après tout pouvoir en place, d'ailleurs, il m'a dit qu'il va écraser. Monité action, il fallait canaliser les choses, attendre. bato baza andingisa vai na ndako na ye oyo yele na moto akomi okopelisa bato te tokozela seni ayebisa biso nani aponani kasi seni moto akokata likambo wana ale moko senko asa ayebiso oyokaki te lobi yo wana ozoloba tala senko moto akokata likambo soko bobimisi solo te senko aza niku ndeko nalobi na yo ya biso mboka eza ya biso toyebisi yo senko toyebisi yo tokozela senko oyoki ngai abu opia tokozela senko moto akokata makambo paso tokangi bango yango wana obi ntango twanga bango babenga yango nyembesi kangi moto moto kangi bango nyembesi yango wana senoko moto akokata makambo baza na nyembesi wana senoko mokili kolanda oyo senoko nalobi na yo mokili mobimba ekolanda oyo senoko akoloba asa ayebisaki yo lobi abi ayebi moto alobi na asa ayebisi nanga toyebi moto alobi na oyebi baleleki bakosala biso moto abe akosala biso nyonso ozwa likolo mpo tobaye kotia basinzeli te sika totiaki basinzeli senoko ateki basinzeli bisika bino opposition bozalaki préparé te voilà biso totiaki basinzeli senoko atiaki ebele koleka biso mpo eglise santo katholike bana bato ebele na mboka mo toana bato ekwa bango te yango bango batiaki bisika nyonso basi balobi lobi
na monoko ya beshol alobi toyebi moto alobi tokozela yo seni bimisa solo biso tokozela nanga te mokimo mbe kozela nanga te bato basi bayebi moto alongi mapunda tokozela senoko oki ngai wana esika tokangi bango nyembesi mpenza ya seneko akokata makambo seneko kozala na kimia oyoki ngai nazoyebisa nanga lukala na pi oyo bakongo babaka lukala na pi nanga seneko akokata makambo mata likolo kita soko obimisi solo te seneko akosukisa yo asi asuki epai yali mayele nanga suki oyoki mikili nyonso bakomi koyo bako union africaine bobimisa solo oyo bana mboka Washington na bobimisa solo oyo bana mboka biso tovandi kimia tozalaki seneko aloba ayebisi bato bozela biso tovandi kimia nanga mokumba yo wana yango eyeba kokumba yango oza mpe na posa ya bomoi mpo na yo ozali na melenge okoba na mosala na yo mosusu lobi eza menase te eza eyali toli na kopesa toli bakosa ye te bamema ye na makambo mabe te bokonzi ya bato eso ekomi na suka ayeba te kongo eleki biso nyonso ya monene kongo kotikala biso tokokoma toli na kopesa ye ndeko nanga yango yeba te bisi to ale ekotala yo. Justement, on dit que le dernier c'est prévoir l'agitation surtout au niveau de Sali, la Mouka, KHM, FCC, concernant la disposition de l'autorité au sévère de dernier mot de décision, le dépôt, non. Il y a autant beaucoup de risques au cas où il y a un résident ou bien provisoire ou comme définitif, et limite candidat aux localisations ou tout le monde va suivre, mais c'est justement pour pas qu'il y ait ndeko mbaye boso bakati yango yango bakati kaka internet te bakati RFI bakangi CCTV baya liboso yaka bokonzi ya nkota basali yango na nkor po bali batia molili po bakosa biso bakati yango na nkor na kotuna yo bango balandaka mibeko soko bandaka mibeko soko omoni Kabila tunelanga ye abimisa Gédéon Kyungu na nzamba ndenge moto aboma bato afungwa mama na jeni bana bakufa bazuzebe ya biso ya mboka basambisi ye bapesi etumbu ya boloko ya liwa yo omonaka te moko Kabila asepelaka abimisaka ye na boloko mpe balatisi ye na ye elongi na ye Kabila bana bakobinelaka ye bakobetelaka ye sakasaka yo omonaka babato encore eza lisika te ezali encore oyoki ngai na tuni oyo ya limba ya liboso bakata yango yamba ya liboso comme était utilisateur justement Internet, 5 jours ça epete po ebate mboka okite tambolaka te bakati internet sikokomokenda poso na mboka okite tambolaka misala eyali soki okati internet be ata ngonga moko bato batomboki mboka ekufi okokati babi te 10 milliards ebungi bayebi te mboka ekufa basalaka eloko te yango bakati internet. Yo personnellement perte souvent dans 5 jours sans internet. Personnellement ndeko tokonyokama biso nyonso tokonyokama na yo na ngai na bato nyonso bato misa bakonyokama bato ya bapepo bakonyokama po pepo esenga ete osomba bie bakobe nyonso wana ekomi pasi bato monyoko ekoti na mboka bato nyonso banyokami na nko ya bato akanyaka bango bana biso mayiba ava ya bango anda bokini tali moto okoloba shada eta nanga akomi tata mokonzi ya mboka te taba ndako abotola yango wana ndeko twa bilili wana okomona kuna ndako okomona wana atongi wana omoni mosusu ekangami na boya li chantier bakotola atongi kaka ya ye na nsima na lopango wana kaka awa aza kandida asombi lopango mosusu wana ya misato awa aza kandida akosombaka lopango awa aza kandida esika wana akangisi lopango misato moto abongo tie tata mokonzi ya mboka
akotonga bunda ko botuta mapata moyibi na bango bapomoni mboka bakokata intérêt bango tande bakosomba awa aza candidat papango ezalaki mibale wana akotonga abakisi ya misato Moïse Katumbi mpe balobi te akolinga Moïse Katumbi asaka misala ye asaka misala ye Moïse Katumbi aye kozwa mbongo na politike natuni yo Moïse Katumbi aye kozwa mbongo ya politike to azalaka nano commerçant ayaka na misala ye ya mombongo yo oyebi yango te yo oyebi bomo ya sadali te asaleli mbongo wapi ya kosombaka bandako boye soki yo yango bokobomaka Kongo yo bandi soko kokonzi bafutaka moto mbongo poso bandaka minene to ya mbongo moyibi bula mata yafutaka moto mbongo bakofuta yo $10,000 $12,000 sika soko osali mibu mibale to misato na $12,000 lobana ngai yo moko olia na kati wana bana bakende kelasi nyonso ya kotonga bandako akoekouta mpe ya moyibi te tosali élection sika balobi akolinga so lopango mosusu na nsima bana alinga bakomobenga yango quartier Chadai asali quartier na ye na kati ya linga quartier Chadai yango wana quartier Chadai mais c'est mec qui ba élection pour venir au PC chanter comme ça là et sont OK poser coup de quartier la quartier internet et par après si qu'on a phase de là l'éducation des à toujours partielle. Il y a la malé mais tous les jours J au Sénat nous c'est sur les 6 pour Abimisa. Merci na yanoni na tokola na makambo. Tokola quand détail tokola na quantité. Merci na yanoni yo makambo wana tokola dango te kutanga la ngai te moko bonne je tokola Senko. Parce que c'est comme annoncé d'acité. Tu te dis que na bina yo biso to yebisi yo tokola Senko. So c'est comme d'inviter l'état des droits où biso to na to diriger. C'est quoi na établi ya moto lobina yo loba yango ndo komona tatola yango ndo bolingi toyebisi yo tokoza ya Senko bozana proposition no pouvoir te bo même poser là bo se boji bozana muti ala ndenge mo na banani na ba mo parce que to yebi ke muto organiser élection muto azana justement ya publier c'est bokonja encore sur le loke le yo kokendisa na nzai na mibeko bango bakobuka kawana nde yo kutwa mibeko wana batekanga bango po bango bakoko ndima mibeko Senko pensez-vous aujourd'hui ndeko na sina matani likolo kita na se na ebisi yo biso matoi na biso tutie baya Senko tout justement moi ma question la question suivante c'est les lots qui posent la scène pensez-vous aujourd'hui que les pouvoirs en place à cause de céder na chacun de ça là qui pose la scène parce que vous en armé qui continue parce que tant que ça va mal mot de tout ça qui tango Kabila aya ko lebisa mobeko na ye ya ko ba bengi nywele to ba mobeko maponi ko te fungola nzela tika bokonza seko la seko to jongi saka isi to ba mando to jongi saka isi to na ko yo na mobuko to mibale na jonga metano 2015 na sanza ya liboso to aka mando même fois vous ça va et par après aussi ça va nous namoni yo ko mayele yo moko ko mu pesa bien musika na non on a répondu non ça la question on a éclairci en fait tout justement tant vous ça va tu évites ce soldat va kufa tu évites sur la famille déjà qui a monsieur tout dans mon je sais pas moi n'a pas en âge connais petit frère ya quartier après vous finissez tout justement il y a une transition na na yo ndeko bato ba ko ba transition te bango awa to ama ponomi là vous pouvez l'affirmer aujourd'hui que une transition une nouvelle transition eko banda pa iwapi to sito ke ma ponomi soko bango ba koshi to zum nzela o ya solo ke yango na mesa Kongo ke liboso Osa tradition bonne tout oui qui occidentaux la bonne single tout moi ça c'est un contre l'église aujourd'hui parce que les lots occidentaux tout justement potango babeta kabiso masasi na nzia to kufaka occidentaux ba ya kobatela kabiso to ezali makasi ya biso moko pona mbongo ya Kongo parce que gouvernement place azo ba bongo ça les lots oyo plan na ba bongo bolé tout mamboka ndeko na sina ya no so na ya no na motuna ke motuna na yango yo soko yo benga ngo kotumba mboka biso to kotumba mboka te na sina yango yo na ebisi yo te
tozali na bokonzi na nko balingi basala makambo na mpuku totie matoi na senko olobi ngai le ndenge yo kotatola yango etali yo. La question suivante oyo bolingi ki Fayulu atandi natangi kombo Fayulu te yo moto otangi mais yo pour yo nalobi na yo natangi te ngai na poser question natangi kolobanga makambo ok. D'accord, il y a la Mouka coalition au contact qui dit que c'est Messi, Martin Fayulu. Donc, il y a un candidat favorable, même les gens qui nous regardent, sans plutôt citer que lui, sur une ils allaient que Fayulu a gagné. Donc, ça la comparaison, c'est de comparaison. Tout justement, pour le but qui est Chada, dans la continuité, il y a Messi, Joseph Kabila, le président. Bolobi, coalition, Bolobi. Ben oui, je peux l'affirmer. Vous dites que Chada, dans la continuité, il y a. Bango, Moko, Balobi. Alors, Bakiamo et puis Bino peut pas courir. Ils sont tous bien votés. Bino, ça crée un changement. Mais ceux qui te lingent, les lots, on a plutôt ça, la moitié comparatif, justement. Fayulu, derrière lui, il a Messi Noubi. Monsieur Moïse Kato. Oh déjà ça là on a pouvoir en place. Pour besoin qu'ils aient bango bilan na bango seigneur. Nga siko bato batala biso na ngatu. Muto sala moto comparer. Elo oyo numbi azalaki na Kabila. Ayena sima Fayulu. Monsieur Moïse Kato azalaki na bango ayena sima ya Fayulu aujourd'hui. Tout le monde c'est tout nanga mituna auto sito yanga to yeba. Katumbi ya pas Kabila yote. Wana mituna ya kala ko tuna ngango yote tout sito ya note nembi. Ok, wana yo bolanga mituna wa baba ngota passer ce débat là éclos tout de tika yango kala to yanola dans les diables partout na lobina yo to yanola kala ko elanga mituna ya kala te to makambo maponomi yo zo elanga mituna ya kala. Il y a une question hein toujours. Oui, l'angai mituna ya kala te to sito yanola soki Katumbi saka masumu ayambola masumu na ye aboya ko sesa Kabila pote atika bokonja seko to sepea nango to pese yango to sito yanola awa to makambo maponomi lelo ya Kongo yo ko elanga mituna o ba ko tuna ka eleka mibumi bale te wana ya mituna ya kala ko lekisa mango ngapana to sito yanola mituna wana e yanu yebana to wana makambo te maponomi lelo ko zela donc mais c'est Moïse Katumba sokola longola wana soko balwa na ebisu yo wana eza mituna ya kala esi yanola ma. Donc, vous ne croyez pas, mais c'est Vital Kamil. Ce qui s'est caché. Pourquoi vous ne croyez pas lui? Apparemment, il y a des potes en train de fouiller, messieurs. akende nzana ye kongo ya monene asala pe ape moto aza pe na bato na nsima na ye oyo mpe bandimaka ye akende basala na bango oki ngai nga na nsina lemba ye bana kisasa balemba ye bana kongo balemba ye ngai nalobi na ngai nalemba ye tika ngai tika yakenda asala nalobi na yo ngai nalemba ye etali ye nakoloba te nasi naloba mingi bato bayebi nalemba ye tikani yakende ndeka oki ngai ye asa asukisi biso motema tokomi na suka oki ngai nayebi te soko moto mosusu akoki kotina yesu eliki alonga bana kisasa bayembelaki yawa ntango bakisa bayembelaki oyokaki te ntango babi te tolimbisi oyokaki te ozalaki te soko babengai oyo bayembelaki ya te balimbisi oyokaki te bon bato bana bango te natuni yo ntango bayembelaki yawa okaki te ntango babai balimbisaki balimbisaka moto mpona nini moto mabe te natuni te nakotuna yo awa ye bayembelaki ye yo ozalaki te ntango bayembelaki ye Moïse Katumbi bayembelaki ye wapi nakoloba na yo bayembelaki ye tolimbisi oyokaki te mpe balimbisi ye lelo beloki lisusu mais les lobes ensemble na balinga na bino ya IDPS comment on a que yoza bi position les amis bato IDPS ba balinga nganja politique balinga nganja politique na bino yo boye mais le kozo mtsema makambo simate ba balinga na nganja politique balinga nganja politique ya la muka logi ngai bato IDPS ba bana mboka bango ba bakati ba bomba mbongwana na sepeni ba balinga na nganja totamba kanzi ya ngote ya politique balinga na nganja bato la muka oya kopesa nga bato te tokama tokabambe pa bato oyo nga naza na bango te oyoki ngai naza na bango te baza na kamere napesi bango mpe longoni ya mingi bango mpe bakobunda eyali etumba oyoki ngai biso tokozela
tozwa bokondi tosangisa bayimboka nyonso okinga tokosala mpona bayimboka nyonso na kati ya Congo bana IDPS bayali bana ya Lamuka bayali bana ya ngambo bamosusu mpe bana FCC bayali bongo bayali te bato mpo balinga FCC bayali ata moko mbeya misato bayali bongo okosenge kokoma tokoboka bango ne bayali bato oyo basalaka mabe kuna ya bokonzi wana bango bayebani bamosusu mpe bana nzia bayimboka lokola ngai balingaka mpe FCC okopekisa ye te tokosala mosala mpona bato wana nyonso tokozala te kopona te o te Congo ezali boki toza mposa ya maboko ya bato nyonso oyo totekela. Serez-vous partant aujourd'hui qu'Etokié, le résultat, ça n'a pas été un rapprochement, la Mouka cache, justement pour la protester pour la bonne cause. Vous savez, serez-vous d'accord? Donc, pour la Etumba ya Congo, pour la longa, tu peux s'engager à Batou Nyonso. Sokolobi Etumba Sengi, bapesi biso maponomi, et biso lote, biso na moni mabete, to s'engager à Baimboka Nyonso. Soko bato ya cache mokola, ba nzira moko na biso. Toko bunde tumbe longo. Wapi to monde qui leni pembe na misérita caméra. Na ke dotel makuna te pona ke bunde tumba et sengete na te mapembe ya caméra na bunda kami tumbe biko no sawa o ke no mona ngate passe makonja la muka ba sangana kana tole biwa. Pona ko bunde tumba et sengete na ko te mapembe ya Félix to ya caméra. Et sigana ali na ko bunde tumba la. Tango ba konja la muka ba sangana mona la. Et bon on a bunda ngate. Pona bunde sengete na yande ba tonsuba ya oyoti ake longo batala ba mona to ali wana. Nako bunde sika kozana ba imboko ba kozana ngai. Winga? Déjà na tina tena ya kutema pembeni na moto songolo, po pesa ngani. Eba kisi ngani, ifutani. Bato bana posa ya kwa kuteka milongi na bango ba mona kai bala kanga yo mona ngana ko tema teke longo bato mona ngai. Nako bunde sika na. Winga? Soko ikutinga ya wana kutema wana ba imboko ba ya. Nana tina tete ngana kwa makona ngana ndako bena kende pa moto songolo et bongo baye n'entendez que ko bala kisa mona longo ngai. Toko luka lifuta ya Congo toko luka tu ba mona longo mkebai. Okinga oza pembeni ya kamera ko bakisanga longo. Toko longo ngai longo. Na ko zalande na pembeni ya Congo. Okinga Congo moto ko futa ngai. Soko na zangi Congo ya pasi kwa longo. Moto ko ngana ko bakisanga te. Bakisanga longo moko te. Okinga na hotel mana ko bunde skana. To bunde tumba awa ba politique bazali si batata la baté na biso ba mozo to ngene si batata la ite to ko bunda na moto ola kutema bazana nzela solo ya Congo na eza la songo eza paka soko azana solo ya Congo to ko telema awa faulu ya monena boso ko monena botana si batotemina si manaete tango to bisaka bintu to ko vimbisa to ko tia ye ni vira vimba kwa mikate bochaka tembe tango vimbi ukamwete ndikutika ni makambo wana Congo ya liboso lelo mesures de grâce au courant ba ministre président sortant que ici monsieur Joseph Kabila par bonne foi ça les mesures de grâce et ici Moya Mbuna ba économie toujours position un mois passé minga esengo mingi na kabole esengo na ndeko nanga jikoko jira mulumba pola matondo mingi na kolo nenga sungio nzoto ezaki na mokono bato baki na posa te baboma yo wani na pesi mbote mingi esengo nanga mingi na kabole na ndeko Jean Paul Moyambo minga kasi komima ya ndeko Jean Paul Moyambo eza na tinani Moyambo sasa ngumi sato na boloko anga bima sanzoni on va essayer de battre les aké na lobina yo Moyambo na lobina yo Moyambo sasa li ngumi sato na boloko anga bima sanza oyo tozali na okingai bakangaka ye sima ya bitumba oyo ya janvier 2015 banda kotanga janvier 2015 te janvier sika 2019 mibumisa tokokite bapesaki etu emikuna ye se kokati bakamati kombo na ye batie lokwa babota lokuta senge batika ya vanda sisa boloko na ye atika ye na poso moko mibale po abima sans oyo nde Moyambo yango abima boloko bato na lokuta abima napesa bango matondo ya nini bandeko mosusu batika ya boloko katumbi ye kuna libanda balingaka ta ya akoma lokwa nyamekila mpona fanga liongo yo wana na boloko
nanko napesa bango matondo eloko ezali eloko ndingisa na biso ebongo ngana ya mikabila na tondi yo mpona eloko eza ndingisa na ngai wana malamu kuta molimo de wa là nous sommes déjà otonda bango otonda bato akanyaka boye opesa bango mangongi. Très chers fidèles internautes, j'espère que vous appréciez ces bons déroulements de cette entrevue avec un mécénat qui a manqué par Héros, 12 ans et 43 le mouvement journaliste et de la firme. Ainsi, dans ce côté, dans un pays qu'on est dans la terre. Mais c'est maintenant que nous avons des ministres pour s'adresser à la diaspora. Pourquoi pas Congolais napesi bango mbote lungoni ya itumba na bino bala diaspora ebota mbuma lelo botelemani na nzela ya singa bobenga bayimboka boyebisa bayimboka kopesa numéro pesa ba te napesaka te boyebisa bayimboka matoi na biso na Senko bana pungo esika nyonso ali matoi na yo na Senko yango wana. Très chers fidèles internautes, ici a été traduit pour l'histoire. Vous avez apprécié cette entrevue réalisée avec Anissé qui s'est exprimé en fond à l'oubli, après sa position à l'Est concernant tenir l'élection qu'on avait et qui n'a pas bien qui on a et puis à merci de tout ça après si pourquoi pas aussi la conviction de l'opinion à l'objet qu'on a eu bien qu'on a plus d'un de connaître parce que c'est une décision il y a 5 jours on est pratiquement le 4 janvier nous là ici c'est 6 janvier puis ma décision prise avec ici c'est qu'on est expert satisfaire la moula expert résultat pour satisfaire la tâche bien et pour satisfaire la FCC. Quant à vous, restez branchés, mais je ne saurais pas finir cette émission sans vous remercier cette grande équipe technique qui m'accompagne régulièrement. Je ne sais pas, mais c'est Rachidi qui à la fois là, je vais franchir pour la chapeau, c'est ça dit. Quant à moi, je vous dis au revoir. Restaurant L'Orangerie. Les restaurants L'Orangerie vous offrent un cadre idéal, surtout un service de qualité. Poulet au makala, soukanelengi. Chaque samedi, buffet congolais à partir de 12h, accompagné de la musique douce du groupe Les Professionnels. Notez bien, les enfants de moins de 10 ans payent la moitié de la tarification. Notre adresse, boulevard du 30 juin, arrêt Vodacom, en diagonale de la banque BCDC à Kinshasa Gombe. Bienvenue à tous et surtout bon appétit. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiandankala, Twende. X-Bass, Maranura.